papa ba maman bilenge bana ya mike restez toujours branché tolanda groupe na biso tolingaka mingi ya biso mokwe elle est capable de Mama Kalunga Mama Ban oh yeah na bota mwana omo bataille mo rechercher basi babo yango te ta avantage nzambe vanda siko maman non comprendre te oza mobali kitoko devant mwasi akoko résister te kitake chasa luka fiyo yo senga demande d'amis na Facebook à partir ya kosenga demande d'amis bokutani en face bokomi koswana na ye okutani en face olingi ye duti oza mwasi toza mobali sama kama mibali yo anaposanga na kufa tete kufa te papa na azalaka na maladie te. Maman, tu insinues que ngaki bima mwasi mona papa nanga asa maman notaire. Ah bon? Oui, soki azali maman no ça va azali mwasi ndumba bafio batelenganaka azwi chance moko boye okobima na camarade nanga soki asali ofi wana sali po to ana posa to récupérer oya biso dute nalanda papa no naza na posa bala ye bosala ne communauté de bien à partir ya wana soki tokoboma ye sur exemple d'intérêt non moi je le fais pas intérêt ya biso nyonso ka ba camarade bana ba camarade yakabo oyina kufa teyebisanga so olingi nalanda tata na yo nakoti na douche nakolanda tata no na posa na récupérer oyanga yo pour récupérer oya yo bosali mariage toka bosusu sa mariage communauté de bien nga moko toyebi nde tosa soki tokoboma ye soki tokotinda ye voyage nini obami koboma eza facile ya facile ndenge ya bomi papa na yo ndenge yo mpo oboma ye soki yokoki te nga mona aza prêtre oboma ye mpo oyo asali tata no nga mpe fo nasala ye après torécupere nyonso ya biso awi oza mobali kobomela nango lisumu te Gelor, maman, Gelor a Elo Kakoye Bisayo. Je pense que a mieux placé par Solanayo. Mais qui avant qu'à Solanayo, on comprend qu'il nous a moins nayo. Nous avons besoin de bonheur nayo. Nous avons besoin de bonheur nayo. Naza libangaki naza ebendete naza mutu nana ba sentiment na appel à l'émotion mais je préfère que Gesho aloba ouais maman kaka dindinga aussi ça va awa on a vu une décision sur par rapport au sala parce que depuis un bout de temps les guillatika biso wangu kuna la biso mwasi ya klima
ça peut exiger qu'il faut azoma molongani voilà yango tumeka tobitokos ngabisi gi na bisi ko na bita tobana bigi loko musu tokosa nka biso mibale te photo sona mama to moni si ndenge ni makambo ko leka bien que moi si déjà pour tout suite to moni moi si bitoko to bipasa ko déjà ko se sa mama ba biso bima to sango bongote to ta mikolo bien que to ba mikolo photo mon nom maman to yebisi que maman to ko ko présenter ko ezali voilà comme tu peux moi si et puis il y a ça moins de thé souvent basi ya mwindu ba rapper motema mwindu fait oya pembe pour motema pesa ya pembe donc tu vas tout sur la maman mayeba et puis on verra par la suite ndenge to poursuivre la démarche et puis ça peut dire ça la passe pour mandima on a des difficultés mais habitué tout le monde sa maman qui to lingi sous bon maman c'est ma maman si mois ils ont déjà presque la moitié à une année des gars souffrir vraiment donc tout sur la maman puis maman va comprendre les amis dans la cuisine, dans la pocket photo dans le banda. Comprendre c'est ça la bien dans la voiture, on va dans la petite maman. Dans les bons. Dans les c'est fort. kaka mosala wana oyo etindaki okende ozwa mwasi wa motema mwindu lokola nzoto na ye amemeli yo leki sikoyo oyo kobetela nga lisusu lisolo ya mwasi yango mpe ya pembe naboyi te bala kaka mais soki mwasi yango akoya akoki te ovanda. Merci c'était pas facile. Comment tu connais toi Nango? Tu crois que tu as un bon niveau? Non, déjà lobby. T'as ceux qui lobby ceux qui tard après lobby. Lobby déjà. On a mon sur la fin de mon c'est bibi qui tu peux faire les qui nous qui a 6 mois travail. Nous fait comment nous nazo lingepe na mutema nazo banga te non maman n'a pas tort c'est fa au moins entre nous camarade nanga so on s'est déplacé na ye pour tout solo maman mobalo yo bandai ko fandi mobalo bando bomela nzoto tata na mukola sasa nini akufi asaki le héritage nyonso zodondwa mona po botela tata na te eloko te mama bando kanga makana ndako musala no ezozela yo oyo banda ya oza matriculé na musala wana salaire na o ebimaka sifa komona oza déjà boma mutako yo de douanier o abilis o affaire okoko mape remorque mutu penda ya de douanier yo sifa pasi nini o monela mama mbongo yaka teke yo evandelo na ndaku mbongo yela osifa mama bujoza mosa kasa oso mesana na kope na kope ngana kotinda te oyo yebi
sifa boniko mama o mosi kitoko ya musalo banda ko sala yango emimela otato wa mukolo okutane ya yo banda na via 10 20 30 lelo zui otikali so na yeba on appelle ça qui building so qui soza comme na oyeba te mama boni bakilia no baluka ko ngana so charge na yo mama ya ko sisa na bakilia na yo tango ko sisa na bakilia sifa boniko mama obongi pesi na musala ngo olinganga te na lingelo tina futa transport na pio conseil on est conseil mabe opisanga yebisanga nde na zaboy nazanga eloko te. Donc, na bimananga kaka pona na ke kozo ba $100 ba $50. Ya mbongo te. Mimi, esa mbongo mais naza nango déjà. Donc naza ntina tena ke omonisa nzoto nanga pasi koka ya ba mbongo moi meke. Il faut que mi pesa valeur camarade nangai. To sali moi temps, tout le monde en a té, tout nanga ndesifa, boni. Ofandika boy papa nga kufi koza eloko sala te. Nga na ko expliquer OK, voilà, Mimi, nga na comment on ça va faire nanga. Na commencé à conteneur nangai na ke Dubaï na ke Chine donc na ke Turquie na commencé à faire nanga mosusu donc tout nanga na ebiso camarade nangai ce n'est pas l'argent qui me manque avant je le faisais oyebi ba raison oye banda pousser nga na sa makambo wana maintenant nzamba sungi nga yoki kolela nanga ata lelo yo ko sambwisa ngo lekata na linga la facile lo bakyo si fandinga zana ndako wana zwa boy pona banda sala kindumba. Mais quand même, je suis là pour la vie. Je continue à faire Mimi, c'est que je suis c'est que je bien sûr que oui, mais musala n'est pas ma camarade nanga Charlène Makanda ya babati, mutima ya tonto ya babati. Amu tambongo, abakisaka mbongo dikola mbongo. Mais mbongo ne abando asala ngona ndenga bien Mimi. Mais si asala ide na musala bando sala avant. Yo sa ide na musala bando sala sifa. Mais ozo comparer et loko essayer à comparer te Mimi nanga. Sifa obo entreprise no likola mbongo za. Sifa lone la soki ona mbongo. Mais qu'est-ce que tu appelles entreprise? Entreprise za yo mokoti. Sifa o directeur, o komi co-directeur, o komi yo moko di personnel, nyonso to o jouer ba rôle nyonso. Sifa kokanta te mbongo oza na ngo ekoki yo. Non, je ne crois pas. Wana poso bakisa mbongo. Ya ona mona. C'est bien piscine. Sifa soko dia na ba piscine. Okuta na bata bien ya malonga kana musala oyo. Sifa na pesi yo 48 na mono na entreprise na yo. Bazo zela yo. Oza na ba dossier belé il faut sala. Ba dossier belé il faut signer. Sifa omoni moi je déteste beaucoup. Est-ce qu'on peut ça mon conseil? A oli moyo kati na ko éviter. Oui, je te déteste, ma chérie. Hey. Ah oui, je te jure. Franchement, là, je te jure. Ceux qui n'ont pas ce conseil, on a éviter. Si on a un bon, on a un bon, puis c'est bon, on a un bon. On a un peu de temps, on a un journal et on a un tikio. Si on a raisonné, on a un dossier et bien, il faut. Sunanga moko na bandi oyokaki solo babetelaki yo donc ntango yo oye nasengi yo omema kimia ya libota na ngai mama mwana na ngai bazalaka mibale atikala kaka moko wana awumelaki na banda komona ye lisusu te koya mwana na ngai ye baluki makambo mama natikalaka na pasi na motema maîtrise-toi yango moni nanga topesa parole te parce que soko olobi yo ezalaka yo s'emporter na makambo kolela mise comme nasi tozwaki ntango parce que Gingombe moi plus qu'un frère parce que la famille a connu tant de problèmes Patrick abanani na komona na tizwaki ntango bon quoi nalingi te na lobaso naomona nata ko affecter maman directement nalingi to revenir sur en réalité to expliquer des amis surtout omoni maman oyo nayebi tu bengi na pleurotoire to ni mutu alelaka na ko artikala mutami lelo non c'est-à-dire que tolingi pe sima mikolo a retrouver esengona o ezali na vie na ye Gingombe o atikali moko ya ye parce que maman moi aussi je suis là je suis ton fils ya lo bini oyo kama kama lo banana landa mimi ntango tozo monika otanga déjà posologia mimi ntoki mutu mama bazobota yeba etango babimisaka place eta na notice ekwe bon
Non, mais même ma notice. Moto mabe. Si okene otangi okiti ce qu'on a posologie. Alobi noni. Aya zokangela nga mama, loko nga leki na ye. Oh. Ngala ko fanda ko to bakiana nga ba orekamenda. Ba dossier c'est là, te belé fona que ko signer. Yebisa ba marchandise ne comme glacé. Oteka ngosu. Azobe loko ni nazana ngwaza ko minimiser oyo. Nazoka on a kindumba. Nazo faire comprendre ye, nazo ki kasi na bando sala ngo pona passe. Nazo yango la boyi na nga na vanda, alingi ta pesa nga ultimatum. 48 heures fois mon ara. Amono kuna zonga ozongela ba client. En même temps c'est nga na pesa cha maman ka vanda. Maman me moni ndeni. Na mona nini mama na ngai. Omoni ba mimi ndenge bazala ko mwasi apimilaki Yesu mai. Apimila Yesu mai na likanisike toyoka na kate. Mais Yesu wana ka lobi na ta mubali obo zaki na buto aza ya yote. Mama kolanda ete na nyonso akoyi kosala mibali nyonso azwa akokangisa bambongo na bango ekokata mbongo abwatu te. Mais yo siko ozwi mubali nzamba atindeli yo na nzela oyo ozalaki nzamba akaniseli otambusu na souvenir ya baboti na yo ya bakoko na yo. Désolé, on gishu na saki wana comme mwana mzee. Donc c'est ngai nzamba sala makambo na ye na ndenge singeli. Quand j'ai été invité ici à Kinshasa, Guy s'est plaigné beaucoup. Gishu ngai na tikali andeni, on a débattu avec les chefs de personnel pour ndebonanga et appeler Suzuki awa. Voilà ce qui est arrivé. Donc Miss, tu es la bienvenue dans la famille. C'est à toi de regarder bande au le biso toujours singa aux alakaka wana. Yangwana pour maman avec le PS. Merci Pei makasi. Ndenge bandimi koyamanga na ndako oyo. Na ye te mpona sala pasi lisusu na kati ya ndako oyo. Naye kaka nde poko na ndako oyo bozala mpe euro. Donc on peut s'arrêter là, Naligi ambiance réunie, nous ne sommes pas dans un deuil. Hein, non. Donc je crois qu'on doit trouver quelque chose à boire. Mais là c'est pas un décalage. Des mois si on va voir si ça va donner. Non, c'est pas un décalage, n'est-ce pas? Non mais je voulais tout simplement l'ami sur maman, l'ami sur Mayo parce que tu es resté non seulement mon ami, tu es aussi mon frère, confirmé à Miss Senga. Moi, je l'appelle l'aigle jaune. Avec ses lèvres rouges qui nous rougissent les yeux. Mais bien maté, c'est comme ça, c'est bien. Rouge. Voilà, je t'aime. Je t'aime, ok? Mais il faut répondre, hein? Moi aussi, moi aussi. Bien sûr. Ah ben, maman, na moi, là, moi. Nzamba futi. Yango wana moni ba mimi kolanda bango te. Soki ezokoma baloba na yo boyo ibiza pona nini. Oyo pozo zwa mobali te. Zwa mobali bango bakotika kotungisa yo. Bazomona ka femme libre. Yo kutana kina mobali mo na aéroport ya koyebisa ngai. Mobali wana zamo lokola kufi yako ya kozonga lisusu. Po ya kosombela lupango o akufi akei. Lelo kutu biso kati batotika na bakombo ye na munoko. Ye moko ayebi ata biso te. Siko ekomi yo moko sala effort na yo po sombolo ba à part lupango oyo. Tala lupango ba bakisilanga oyo nga mona somba na ba effort na nga yango wana. Omoni ba mimi soki lelo amono na mobali. Akoloba ka pota muso posolozi na eza mystique. Mais soki amoni pena mobali aza responsable. Yo moko yebisa nga aza responsable selon ndenge omonaki na miso. Soki kolinga olingi na yo wana bakopusa pembeni to bazomona ke derrière une nani de femme l'homme de nuit de nani azaka na sima wana ozomona mwasi moko ya munene soki atelemi wana c'est que mobali ya malunga aza na sima mais so bazomona kaka ensemble vie de zéro na sima accolade na accolade eloko te bamimi wana muningane comme les ketchup nani soki chokini soki coquette akoyaka kotungisa yo bami kongo pasi wana nyonso ozoyoka po yo moko lingi nasali yo tanga wiso moni te nasali mais maman ko se dérange que à propos ya garçon na sapo non réfléchir kaka ko réfléchir le quoi mathématique te libala eza mathématique te
oza na kiai moko na libota na bino to mama aza na kiai moko mama ozongisa esengo na motema na ngai mama nga na mwana yo ozali na bana ya basi te na ndako na yo ngani nakobi mwana wa mwasi il faut quand même namema esengo na kati ya libota epuis bamama na ngai fai bayamba bino kaka bien bino mpe bohonorenga yango ifai quand même balakisa ke baapi na mwana na bango mpo batengisi mwana na bango asilisi eza esengo baparent nyonso nga alingi namona ko toujours ozala na esengo ntango wana esengo eyisa nga bien mpo nayebi ke sikoyo naza esi na mama na nga te me nazwi sikoyo mama mosusu mama bokilo na nga akomi mama na nga epuis mama na na surprise moko nayebi ke toyebisaki yo te nayebi ke gia okama mpo nga na debonse ye Nzambe ayokyo Patrick Azonga mama Nzambe pambola yo mama Patrick Azonga Nzambe ngai mwana mayele okomi mwana mayele mwana mayele Patrick Azongi Nzambe tata Patrick Azongi zongisinga na esengo mama tele mama me Nzambe singo Nzambe. C'est juste que on est informé à maman. Oui, c'est ma mère. Nzambe, merci, Nzambe consolé. Enfin, je suis très content, maman. Bon, babota kate, mais hier robota. A repé ce coco. A côté échographie, balobeza moi mobali. Donc d'office comme on a Patrick Magonda. Maman na fanda Attention qu'on y a Mandeko Patrick Depuis longtemps? Non bon. Na kifala liana no. Eko sisi kuliambe tuye awawa. Senga lelo na evite sina kukuba kulala. Journal lelo. Nekende Nzambe nini? Ezaka bénédiction sur bénédiction. Na msala ba ebisinga iloko na otobala. Bapesi nga promotion. Ouais. Et puis bapesi nga Jeep. Là la chérie. Ah non. Mon amour. Donc aux fleuve on a nager chaque jour. Et puis na kolembati. Mon bateau est arrivé à son port. Tu es le port de mon amour. Tu vas te reposer un peu dans sa vie à manger. Tu as beaucoup transpiré. Ah, Patrick. Bon, ça non, je me repose un peu. C'est changer qui travaille là? Oui, il a changé moi. Et maman lié? Oui, il est tout au début. Ah, d'accord. Maman, non, mais reposer. Allez. Maman chérie.
ravi. Tu as une très belle maison. bandumba oyo wana omona na banzela wana bandumba ba 5 000 francs ba 3 000 francs nde basika na nzela. Attends, ndumba ya chen et tes parents dans tout ça permettent que nous arrivions. Papi, j'ai pas de parents. C'est une longue histoire à propos de famille Nanga, mais avec le temps, non. Explique-moi un peu. Kindumba na yo, Ozaka, excuse-moi les termes, Ozaka na. C'est ce qui a fait que le Lozana Omyo Suzana. Papi, na bando sa Kindumba mon couteau. Il y a bambou moka et mikie jusqu'à pour nous locater l'eau quoi colia. Siko, tu peux m'expliquer Bablo Omyo Suzonde? Papi, il y a mon enfant. Il y a plus de gens dans la nakutana na papa moko papango azalaki na ye marie aza na mwasi na ye na bana na ye na Europe. Nakutana ye na papa wana papa nalingenga nini nga mpe nalingaki ye nazwaki vraiment mobali na nga parce que vi wana na banda osala nka mpona oluka mwa eloko ya kolia koluka lipa me nakutani na papa wana abanda apesa ngai elekai kutu oyo na banda oke kolala te kutu libanda mpona Pas me revivre vraiment papa banda continuer ma vie wana bango na bando sala ngo mpona pasi ezalaki mpona sentiment te na bando sala ngo mpona olukaka moyen kosurvivre lelo ntongo nakutani na papa wana aosunga nga nasala esuki wana excuse-moi, je veux juste moni Tolunani Nazar a besoin de comprendre la personne avec qui je vais partager ma vie. Si on m'a posé la question de c'est par rapport à ça. Quand nous vivons vraiment papa, le nom de papa, et est-ce que maman wana
na bana bayebaki relation ya yo na papa wana bayebaki yango te bayebaki yango te bayebaki e papa ngo aza wapi malheureusement papa maye akufa akufa ya nini asalaka crise vagement kokondana ndeko nasalaka crise nga nasalaki magemao te abanda olinganga papi mais bien que abanda olinganga il avait toujours du respect pour sa femme sinon mais alingaki abalanga ye mais il avait toujours du respect pour sa femme malgré banko nyonso mwasi na banda osala ye aexplikaki yo banko mwasi anda osala ye banko neti ya genre par exemple akopesa mwasi na ye mbongo ebele akopesa ba 500 000 asimba nzela mwasi ekendaka oyeba te atikela ye mwasi ne mwa baresponsabilité mwa bo ebele ya minene mais ntango ayo koluka lo ayeba suite nango oyebanaka te en fait donc yango nyonso ya kokoze yeba maladi wana ya cœur abanda ya kobela faut comprendre donc yango wana esalaki ke abela malade ya cœur wana ye mokuta banda ayebisanga tout le temps que sifa soki lelo naza envie boye eza juste ka mpona bolingo na so nakutani na yo te me naza lisusu te me nakufa kala donc soki azalaki envie eza juste mpona ngai papi parceke ngai mpe nalingaki ye na banda otia ye kaka kimia papi donc ye moko banda oyebisanga ke atrouve mieux mpa na nga par rapport ya mwasi ne ya ndako eza kaka vi ndenge eza nde nzambe kaka akomai destin motu na motu nde esali ke papa na yo okende me kokufa na ye nde yango esalaki atikelanga babiloko nyonso parceke akoma testament atikelanga babien oyo nyonso omoni naza nango boye c'est grâce à lui mokongo nayebisi yo lobi transport passe na mati na esprit de mort na 207 kala na mane komata ngo na nde koyokango sikoyo ekomi lokwa bamati siso escalier mosusu nasando kozwa transport wana na matanga patriage pati sekedi akufi bongo yo mona transport eleka mama yo mpe nasi nayebisaki yo vandaka na ndako na makambo ezo na mboka nde ezokende boye yoki na susu bazando wana bake esu koyiba yo mikolo na senseko mpe biso mpe mbongo ezomona na mwa kokoso nakende koluka ndonge na wenze ya biso nyonso yalemba ndonge ya te matete ndonge nakende jour wana mpe na liberté ndonge ya te engelasa mwa mbika na ndonge bo na bawenze nyonso ndonge ya te yango babisinga na zando nde nakende kozwa mwa ndambo iboki yango ya ndonge nasalaki mama eboni masiku malamu mama bando oyawa na omona kaka zokozolela kaka likamba mutuka kongo masiku yokutu wana obi okosala mosala tovandi na bongo biso leka boye okoki kosala opasi te ndenge seke naziloma mosala ya nini ete méthodologique nde nayebi po ya kolokanga misanga na butu yobi ndoki ya mokolo okoma kize mwana ngai mise pardon yango na ndako tomela ata eloko te ata mai ya moto te tika natela mama nasalaki moko nanyela yo fumbwa naliaka te masiku naliaka sifumbwa nayebi mama mwa mbisa mai nalambaki yo merci mama tanda mwa eloko ya malili na mela nayebai nanga mpe eloko te parce que akufela ye na braza ntango tokende ye braza mais comment oyebai ke atikelaki yo babien oyo nyonso papi nayebai meme mpe te donc ntango akufa ye kuna esalaki émotion nabangaki makambo ebele na calcule ya baparametre nyonso nakimaki nanga meme déjà
après ce qu'on a eu côté la bolingo oyo azaki nango mpona nga moi valeur oyo apesaki nga nakokai kotika ye te ebembe na ye bakunda lokwa mutu moko boye azanga bato nde eloko epusaki nga nazonga mpo azalaki na diplomate ya mbongo na ye nazwi diplomate ya mbongo wana nakangisi naki obenga bato na réception nde bato ya réception wana baye koyebaki naza ya Congo RDC nde babengi police Interpol aye akangi nga nde batia nga na prison. Après makambo mpe nde eleka nsima nayebi susu te mpoka baninga na nga nde babanda koya kotala nga na prison bango nde babanda olandela nga bamakambo nyonso ti nde esali ke na yo obima prison nde na yo omona bayo présente nga babiloko wana nyonso bavoka moko bayaki na bato ya leta moko ya bapolisier moko bayaki baluka Madame Sifa et tout na se présenter nde bango bayaki na testament ntango nazalaki na prison wana mwasi na ye ayaki na bana nde basala makambo ya bamatanga nyonso etu nde bakenda odécouvrir mpe testament wana oyo atikela nga babien oyo naza nango na mbongo mo ebele na banke nde yango epermettre nga nasala baaffaire oyo nasala nde omoni ke naza boye lelo okoki kose pose baquestion fi boye azwi mbongo wapi etout nanani nanana donc nakokai mpe kobomba nayebi soki eza kaka boye me namoni oza mobali na nga nalingi yo nakoki olinga te nabombelo baverité moko boye oyo ekoki osala lobi peut-être tokabwana na yo nalingi te naokanisa yango meme pake elobi tokabwana papi. Tu sais, histoire non ça me passe. Bolingo. Qu'est-ce qui... Non, juste cas que... Et ça n'a pas si. J'essaie de me mettre à la place, il y a papa Wana. Et je me pose tant de questions. Baby, tu es ma valeur et loco après l'avoir perdu. So perdre loco ando et ma valeur non. Tant vous en avez, tant vous en avez, il y a ma valeur non monté. Et pourquoi tu dis ça? C'est pas qu'il y a un abandon qui... Non, je ne parle pas de toi. Je me mets à la place, il y a papa Wana. Par rapport, il y a famille Nae. Tout ce qu'il a enduré, et même les lots na liwa. J'ai compris ton histoire. Et je vais te promettre une chose. Je suis là. Je serai toujours là pour toi. Et je vais t'aimer de tout mon cœur. Oublie tout ce que tu as enduré par rapport à la vie ancienne. Je ferai de toi ma femme. Lelo ye moto alambi ayekoli mbisama yango kolamba wapi alamba ane bien mama banda mpe ayebiki na na zemi na nde docteur abe nasala misala makasi te tika boye zemi ya maladi te mwasi ya liboso azwa zemi ya yo bayaka kotala mwasi ya mwana soki osi oboti aye kosala wale te toza na ye awa siko nde ovandi ana mobali na oki otika ata na silipi mobali atikali na silipi ofai na sala esimba te epuis na chambre no soko olali mpe oki mwa bien olingoganga te okokangaka basentiment tala nini moto mokolo boye bayaka nde na mwana wa moke soki opesi eti na butu alali mpongi bino bosamaka mosusu siko mama akolala te mpo azalila mpaka moto maman
navandi naye autyanga lese loso otele mpala nzakomba moto mpaka boye vraiment tika boya tika susi ya nini esa nini oyoki moko mosusu akobeta kote meze fungola nano nakokokolalanga moko te tya nano boye ngai nalalana kaka boye mpo akokoka te mama fungola miso bahomme de vieillard ali soki moto azangi esika kovanda lokwa yobiaka na ndeko te otie na homme de vieillard ake kovanda kuna tala tamsunga mama no nakoloba okoma monoko yango eza solo luka nani mama oyo nani zizo nani Gisele nani Gisele Mateba mwasi ya maître nzambe akoyebisa ba conseil nga mona bafie ebele baoyepa na opesa bango conseil nga oleka nanga mpona mwe mbiso ya mai okoko alambi boye na mbisi ya mifoza atondisi mai na mbisi tuye alaikola kolamba mbisi alamba mfumbu atalamba mbisi tabanda akendaki mbisi yango ya mai ya libende oyo ya mokuwa akei nanga pesanga tike nakende nazwi deja elamba oyo nani mai atindelaki nga bubu ya maeso oyo osengaki te bino bobi bosenga te bolobi o mapeka epaulette nga nasengaka nanga nabesaka nanga mapeka bino bokomatisa siko tosani nani masatu mutayaki nango ya na mwasi makangusa obi absatu ti oyo mwasi ya mizimani yawo nani malien oyo abala malien te bala nani wazibale kuzeza nani zalizaka sumare kumare kamare. Vraiment du mal ridicule. Garçon, à où t'as pourtant au moins pas moi ça. Papi. Combien de fois gigolo mon. Mais ma gigolo ndenge. Ben oui. Ils ont mambo batu baolo ba. Oh. Yo asi na yo ka tête on ko tanga. Est-ce que toi tu vis pour les autres? Oh batu ba ndio bete là. Papi. Gigolo, tu ne vis pas pour les autres. Bien sûr que. Est-ce que yo je vais prendre la bateau sauce? Batu bazo batu nini yo parce que biso tosaka to bimi tozongi na mutuka. Je te propose ici. On doit déménager ici. Biso zwinda profiter là. Côté Moussous, dans la commune, Moussous, à tout chez locataire. Parce que je ne me sens pas bien ici. Mais autrement normal. Papi, qu'est-ce qu'il y a de normal? Soit, qu'est-ce qu'il y a de normal? Soit, flat, comme ça, yo, oh, ya, on va en flat. Ok, c'est bon. Qu'est-ce qu'il y a de normal? Je t'ai toilé dans la chambre. Et puis, il habite dans le bandé. On dit comment il y a un air na poto, on a beaucoup de bosso. Et puis tes amis. Tes amis, oui. Papi. Bazolo ba n'importe quoi. Yolanda bango. Ah, yo vraiment dans un vandi na omoni moto Olanda te Olandi no kaka mimi. Ata yo moko. Yo oza mobali na ngai, papi. Oza mobali na nga. Ngate mtu na lingo me yondo linganga. Il faut y bang. Et on rappellera entre. Oui, il faut pas que ce soit parce que yondo linganga ngate mtu na linganga. Comme ça tout la maman te mais un moment qui mobali wana. Ça fait honte quand même. Ah, qui mobali wana siko yo vraiment. Mais ni na ce que ça fait mobali cible. Mizi. Maman, ya ko mosa buto vanda ka ba pesa batho ba boni. Mizi. Mama. Tika bana na lesi ko tshaba na kaka. Na asho ba ko lokelo te ndako mo to vanda be ba zota ba ki ko tshaba place ba ko ba vanda ka mama. Ka ko tshaba na mala lesi. Ah, ezala kate. Makambo sana mboka na bino na ko comprendre. Ngo te biso na mboka na so makambo ezala kate. Bana ba jeune boy ba marié. Okokotila bango tante baza na télévision oza na télévision baza na chambre yo côté na chambre finalement eza nini ezalaka te so oza na miso ya butu biso osala na bamiso ya butu ata mona balimba ata mona ngaso azemi na ye kaka ekomi na ntango ka bapesa ye ezemi okwaka mama asi abengaki kuna bakei bakati masolo mama
Ezani, hein? Attends, moi, ça se dit, mais pour ça, tu as mon tour dans l'ipeka mobile, et pas dans moyen, tu as coûté de l'ipeka, mon tour dans l'ipeka. Moi, maman vandi, on a besoin de caston. Ezani, on a série, il y a pas film, on micro le comaté. Oh, bon. Donc, il y a ça romanique. Il y a ça romanique, comme Abenga, Ndekona, qui est là, on peut mater la poto, botter la couleur, la poto. Ils ont simbaté. Ils ont simbaté. Mais, maman, hé, on a soupé au bandak calaboni. On l'aime bien. Mais qui c'est qui là? Non, mon ami, c'est une belle. Maintenant, l'hôpital, il faut la zone à l'eau pour la coutana médecin et Fatima, casse notre volet. T'as bien mise. Moi, là, il faut. Non, c'est une pour ce l'échographie, pour la boutique. Et Italie, ou en il y a ceux qui a basse femme. Il y a ceux qui va bouter en haut, il y a basse, il y a basse. Et qui s'en tient au tatou. Italie, des ambassades, pas qui tournent dans le bain, dans la tournaille. L'échographie, maman, t'es bon. On a mangé ta kilote. Moi, là, sur la 3 ans. Oui, maman. Mama na ya lobi balongola ngai ya nazutia yo kaka. Voilà, il me Pourquoi? Pourquoi t'es enceinte? Oui, papi. Nasependa kosepela na bino kosepela na bino esepeli sipenza Maman, na oyeba te Madame Mazanzim. yango aza lokwa libandi ata babombi yango mama bebe yango komonena okoza bebe mundele Edgar Muzombo Andrea Andrea Non, c'est pas moi, c'est Andrea, c'est pas garçon. Edgar Muzombo. Maman, on a un mabitu nini. Mama, elle on est pina ninka mabiti on est le bagi qui donne tofa na bo moko ifuna za pika ngamona mbai na ngande mona ki le bagi osula na yo pour que to likira te sika ovanda. Mabeni nde na lobi lokote. Maman ane na ndoki. Na expliquer nga na lobi na yeke ndenge comme na pardon maman na osamba te. Maman ye. Lobi ne mabe. Yo mama na moni epa ya biso na mboka na biso somona mosala zemi ebongakaza kana na kona ina mobali yango mona ye mama alobi na boyaki na loba ata mosusu ngombo mondie mabenga na kwa neti mama aza lokwa mbanda lobaki aya solola nayo kuna o mabe te kaka mpona na ndeni eza ndeka mpona lobaki kelingaka mbona ngo mabe yango moni mama ye alobaki eza mabe te mama asuka moni ngo mabe na ndenge nde na yebi te kaka kei na ngai mpona lufai na loba nde na lobi moni ngo mabe ezalaka te azaki na ngai mwasi yango mabe Mama
boye babata nko abande osala sene na bilamba aosuba na bilamba osimbaka basalite mama kritika boyo bizanga botai eko oyo explique gene ninga na mama oyo kelenga suba kasi komona mbanda famille tokolobani mama nga posa zo problème ndana nga mama nga nazoke yebaki tonto timoka mama na mwasi ne jini bazaya oluka okendutaka oyo bakomolokomoke yes badoba timo bazali awa na fata omwana oyaka ozona komisa tokende kotika mama mama oyo atombolaka lokuma bamama kalunga baba mama bilenge bana ya mike restez toujours branché tolanda groupe na biso tolingaka mingi ya biso mokwe elle est capable de mama kalunga mama bana oh yeah je vis dans les capables je suis capable j'ai des capacités je dois capitaliser je vis dans les capables je suis capable j'ai des capacités je dois capitaliser oyoki nalobaka mbala mibale te il est capable pour éduquer la main il est capable chez vous pour éduquer la main il est capable d'avoir maison pour éduquer la masse la biso mokwe la biso mokwe la biso mokwe mwana mboka sosola la biso mokwe la biso mokwe la biso mokwe mwana mboka sosola rendez-vous n'est pas restez toujours frères et sœurs mes copains on se complète toujours dans la vie oh mes frères on se complète toujours dans la vie la biso mokwe mama oyo atombolaka lokuma bamama kalunga mwana mboka sosola la biso mokwe la biso mokwe la biso mokwe mwana mboka sosola oyoki nalobaka mbala mibale te